Bonjour, bonsoir. On a évité beaucoup de solo là. Beaucoup de solo là. Je me présente au Team Diamond à Soumani. Là, on a eu tout solo là. La première fois que nous avons ma maladie, il y a hépatite. Tu peux ça qui sinango. Oya koye bako. Oya koye bako yoka. Amega kosa ila makambo hépatite. Donc, en fait, na ndokita. Boni misanga pour le moment, moi il a fait ça sur batu bambo te penza na live. Ezate peut-être na kiko pesa ba o na okanga na mutu na kopesa ba kombo na sima. Lokwa na moni ma copine Esther pona ndoko koti na binote. Na ndo pesa ba kombo après. Nde na ndoko kiko loba ke na kiko remercier bino. Mais ko sala ke na zoloba na oloba makambo important na loba kombo e ko simba te bato ebele en tout cas ba conseiller nga nango quoi. Reproche na zwa ki eza yango ke na zoloba ka ba kombo oye na sala musala. Yango na yoki. Na ye pona ma de hépatite. Ba o ba okota kana simeza pour MT ba yoka et puis to ba de to partager. Na koloba oyo ya sika ya hépatite et puis na lokita tina sima tina c'est na oyo surtout na loba ki po ba to ba yoka. La fois passée na 5e émission en tout cas ba tutu ba linga ki yango ba msu ba lobi ke ba comprendre ki bien te. Na ba oyo ba comprendre ki bien te. Na opesa tana ngo donc il faut na ke na malembe tina suka po ba na mtu ba yoka mais ekozala ya ko na kokota na cuisine te pona la kisa non na sala ngo su bongo te mais ekoleka na ndenge ya na ba ko expliquer quoi bon comprendre bo ba to mikolo na ke bo comprendre bona hépatite ya maladie moko eza na ngo kitoko te ba biso ba yebi ba musu ko to ba kanzela ka batu mabeka po azo ke hépatite mais qui c'est hépatite ezali c'est vrai ba mela kisi a permis mais mona ekozonga lisusu donc et si la rappel libela te donc on s'en va ba ka lokola ba diabète mais diabète le roi na sina zoki kisi nango yanga et si là donc oya olando yanga et aussi là toi na ba kisi ebele ba ko ba cancer et si la raté mais ce que olandi oyo nga na zoloba et ko si là sida et si la kate ya madi moko eboma mutu tina suka ce que olandi oyo ngai Diamond na zo expliquer bino et ko si là donc to me ka mpe ko kota na yango avant na kota na sujet na osenga na bino nyoso batu bandeko nanga oyo ayebi kisi moko ya traditionnel ya osalisa mutu po abika pe na côté na ye na osenga na bino bo contacter nga po to meka ko partager to ebisa baninga nyoso mona mutu atalaka enga pe nazaka na maboko no esimbaka te nga pe nazalaka boye ezalaka kitoko te to partager po na bandeko nyoso tout baeba qu'est-ce qu'il faut que okosala nini kisi ya hépatite ya nango musika na biso te elaka pembeni na biso mingi na Afrique nde bato baza vraiment na facilité na kisi wana eza nango kaka na sucre oyo tobenga na lingala coco je crois tobenga yango coco canne à sucre na français ozwi canne à sucre ebele na koti na histoire to bandi okende ozwi canne à sucre ebele canne à sucre otuti yango ou bien soki omona oza na mixeur na yo ekoki kotuta bakoko wana oyo ekoderange nango te eza nango ya makasi otuti canne à sucre wana alors ebele okokisi neti par exemple lelo osali mulangi na yo ya canne à sucre ata 2 litres ata soki 3 litres ata soki ya ndenge nini osali mais na mama nayebi te soki ekobeba na ndimi te soki ekobebaka donc osali oyo okoki kokokisa 3 verres na journée donc omeli yango tongo midi, soir. Le matin, midi, soir. Oh, mais la verre moko ya nini ya jus na yo o salaki ya canne à sucre. Nengo tutaki yango wana. Omeli yango na tongo, omeli yango na midi, omeli yango avant olala. Ezamba la moko te wana. Sorry mais je ngai pona nga je pense que ça mieux que aussi omela ka bakisi. Ponga na koka kisi te. Na oka tonga te na oka kisi te. Donc on a oloba oyo batu bakoki pe ko sala kisi eza vraiment aidé eza ramtu passe elle nous sommet la kisi Seigneur je sais pas ce que ça fait invité sorry ozwi yango obandi komela moi musique ça la rappelle bien bolimbisa bo batete na kata ke lisusu na katite mais na préfère moi musique pe ça la bien ozwi yango obandi komela
chaque jour ozomela matin midi soir omela matin midi soir matin midi soir matin midi soir otala ndenge nini nzambe akobongisa matin midi soir ekozala mbala moko te bandeko nanga le naopesa bakisi wana naoloba na bino te ke bokata naoloba te ke bokata bakisi soki fo natanga so moto akomi mwa ebele fo natanga ata mosu eza question na koyeba te donc naza oblige akoetoka ata 2 secondes kaka mpo natanga ntango nazoloba boye nalobi na bino te ke bokata bakisi na bino oyo munganga bakomelaki bino non toyoka na 1 point ozomela kisi na yo po kana sucre eza nango eloko te bakisi ya bokoko eza nango eloko te eza juste kisi kaka ya komela nalobi mpe kisi ya nganga te mpo ngai yo bomoni nga naa nanga nganga te naa na barouge te nakangi na maboko soki ndenge nini non naa kaka juste diamond na telemini bino awa eza kisi ya nganga te eza kisi ya toba ya bokoko oui traditionnel oyo bapesi nga oyo nayeba yango nazokomunike bino donc eza kisi moko teke nakoyesa bino moko lokoluka ngo na bandako moko mpe otyaka na se ya mbeto te toza kuna te ozomela kisi na yo eza nango na empêchement ata moko te yo ti mokolo docteur akoyebisa yo il y a plus rien batali na badiagnostike yo batali na makila na yo bamoni susu eloko te ntango okomona bongo bango kutu bakomela bango su yo kisi te mpo bakomona yo ozongi normal en attendant ozosala kaka eloko wana omeli verre moko ya koko na yo na tongo na midi na pokwa chaque jour melaka na yo kaka ndenge wana bakoko mingi na kioloba na afrique bato afrique baki kozala na facilité ya bakoko wana ya kana sucre mpona poto wana mona yango mpenza mingi te ezali me eza mingi te lokola na afrique ozosala kaka bongo ti mokolo minganga koyebisa ok oza lisu na eloko te okokata kisi nango yango wana bandeko babolingo basheri na nga me mien bakisi na opesa bino ya ofele na mama ndenge na oloba boye baoyo basungaka nango bato baoyo basalisaka nango bato bazwaka ntaba na $100 je vous demande pas ça donc bomeka kosalela yango nazokosa bino te je n'ai na intérêt ata moko te nayaka na balobeta basole pamba ya kokosaka non naoyesa bino makambo oyo ezali ya solo eza approuvé na bato oyo basalelaka yango mpe babikaka baoyo bayebi ke babelaka basungaka bango bongo bayebi batiaka na bango mai te soki omoni ke sukali peut-être eza mwa mingi eza mwa ebele ozokoka komela sukali mingi te okobakisa ata mwa mai nayebi te me antuka ngai na koprefere ezala bongo kaka ezala kaka cru ndenge wana ezala kaka kokoti soki obelaka diabete te soki obelaka diabete bandeko na ngai kosala te po diabete na sukali eyokanaka te soki oza na ka ya badiabétique kosala yango te mela kaka kisi na yo ya munganga ndenge ayebisaki yo komela kokoti te kokoti eza na sucre ebele boyebi nga mpe nayebi me kisi nango eza mibale misato te kaka kokoti ozwi kokoti na yo 3 fois na jour matin midi soir omelaka bongo mbala moko te me ti mokolo nzambe akosunga okende na hôpital boye okomona bakoyebisa oke ya plus rien oyesu maladi te wana ezali mpo na diabete nayesi bino ke nazokita me nga nasukisi wana te baoyo na bandako na bango bampeseleki ebele banyamanyama na bandako na bango salite leki epesa banyama ya busoto baoyo surtout tosombaka bambisa kokauka eyelaka biso bampese mutu moko toya baafricain toyambaka baafricain bakoya toyambaka toujours bandeko bakoya na ndako na yo baye kovanda me omona apres quelque temps bampese ebandi kobima na ndako bakufaka mpe na facilité te soki obomi ye omemi ngambo okomona bapanzani bakomi ata 500 mbala moko na ndako ozobeselo kosala te kisi nango bandeko na nga eza peka simple ozwi mungwa ebele ozwi ai ebele otuti yango esika moko tuta yango esika moko zwa ai na mungwa wana ebele bwaka yango na chaque coin ya ndako nao chaque coin alors je dis coin nyonso na toilette okoti na cuisine okoti na salon okoti na bachambre okoti na baveranda okoti obwaki bamungwa wana na citron wana ndenge osalaki wana osangisaki no ndenge eza ebele wana boka ndenge wana ose retrouve ata nyama moko na ndako bainsecte ya pambapamba ekoya te mpe ekokota te toleki wana eza nango simple non bocomprendre tokende attention bandeko oyo nazoyebisa bino eza eloko oyo eza miraculé tension ozobela tension
j'ai une copine Esther Makusa asali tina AVC tension tozoyeba non tension ezosala bato makambo ebele na nzoto ezobebisa barein tension wana ezobebisa bafoi tension ezobebisa mutu nzoto na kati na ye ti okoya kokoma na niveau oyo okobela AVC kaka likolo ya eloko moko kaka tension ekotaki na bomoi na yo tension wana makopine aye kokwea na AVC Esther Makusa bato bayebi Esther Pemba azaki na restaurant na Paris je crois bato bayebi akweyaki na maladi babengaka yango te toyokaka mpe bokono soni te parce que tozoka bokono soni okoyeba na yo résultat moko bokono te ozobata makala na bamaladi na yo ekomi ya yo mais maladi fo kobimisa yango libanda mpo ekende libela na bomoi na biso eloko nini eyo ekomelaki ye ezaka ai eloko mosusu te eza kaka ai ok ozwi kaka sorry ozwi nini ai na mungwa ebele obwaki na chaque coin na kote mosusu te kaka na bakwa ya ndako na yo kaka na bakwa ya ndako na yo ezala ebele na bakwa ya ndako banyama nyonso tu bakokende komitungisa te tikala tia mpe susu nsima ya nini ya garde robe tikala tia nsima ya frigo non kaka na bacoin bwaka kaka na bacoin ezala ebele mungwa na ai bampesi wana nyonso tu bakokenda bango bakose dégager merci na question nao ok tozongi na likambo attention na tension ozwi ai na yo obandi kolia ai kaka kolia ai ya désordre te ozwi ai moko na semaine moko bandi na ai moko ya mwa munene olie oyo bakoka kotafuna ai Dieu merci kotafuna ai wana bolie oyo akomonake ina okoka kotafuna ai te nzambe ozwi ai na yo okati yango odivise yango okati ai na yo osali yango lokola bakomprime okati autant de fois oyo omonake fo kata omeli yango na mai lokola omela noka kisi ekende kuna kovanda na estomac ese broye kaka yango moko kuna esala mosala na yango na première semaine lia ai bongo chaque jour soki vraiment oza na tension ese vanda première semaine lia bongo deuxième semaine okomi kolia 2 à 2 jours donc c'est-à-dire français oyebi olie lokola lelo olekisi lobi osala intervalle lobi olie wana na deuxième semaine na troisième semaine okomi kolia une fois na semaine po il faut koyeba pe lero il faut kokende kotalisa attention na on parce que kiti soupe ebele ekoma mabe donc il faut toujours kokende kotalisa attention oyeba oza na niveau nini koliaka kaka bilia bongo te okomona ke ai eza kisi makasi ya tension oyo ezolongola tension na nzoto ça je vous le dis na copine oyo expérience nango esali bamédecin kutu batuni azosala nini magie nini mais moi alobaka makambo ai bino mo boyebi kaka mindele so bani bate nasalaki susu boye ando mono ndenge donc moi kozolanda conseil to komosa bisalasala olobi noka kisi opesa nga kaka ndenge wana bokata te soki médecin na kati bino kisi te toyokana sur un point soki médecin akatisi bino kisi te bokata te bino moko bozoyeba kaka na système na se ya ndako na kuzu bozosala bongo kaka ai bandeko na ngai ezopekisa nango eloko moko te eza nango na ekila te nazongi na diabète na mbanza tozoyokana je pense que makambo na oloba banda na bandi ntina suka je pense bozokoka en fait bozoyokanga bien soki boyokinga bien te borepose nga question na korépondre bino nakena oyo nautaki kosala ya diabète mpo bato ebele balobaki ke bakomprenaki mpenza bien te nde nazali kotangatanga bakombo ya bato diabète ezali maladi nga kuna nazala kokanisa ke diabète ezalaka tension na diabète eza tata moko bama différent pourquoi je dis ça mpo namonaka diabète ezalaki makambo ya sukali tension ezalaka makambo ya mungwa mais apparemment c'est pas ça parce que tension zonso bamaladi ebele eke na barein na bafoi na bacerveau na nini na bavene ya makila ekomi kotindika makila na yo mbangu moni esali makambo ebele mais par contre diabète ezaka eloko moko ya sukali il faut kokata sukali il faut kolia moke mpo konda mpona olongola maladi wana mais lelo toomona ata bato baya mike abelaka diabète donc eza nango kaka maladi ndenge ezaleli eya nango eloko moko te eloko nyonso mpe na kosenga na bino bo asosiala mpe nzambe ntango osala yango osenga mpe nzambe sunga eloko oyo eya nango kisi te
Et là, comment on soki andengene ezaka biloko o toliaka ezala bandako na biso ya pembeni na biso. O asese nzambe na yo sengi nzambe asunga achape loboko de loko yango. Achape loboko na traitement oyo zo sala pona okene liboso obika okoma lokwa baninga osekaka. Na pas à vous comprendre na diabète ezali osombi aloe vera ya plante osombi aloe vera na yo ya plante obandiko obongisi yango nena la kisaki dabanga nena bongisa bomonaki okati na se okati likolo okati yango mike mike osokoli aloe vera na yo otia yango na kati ya blender na yo comment vous appelez mixeur na bino otia yango na kati ya blender na yo o mixer yango na mama ipo ezala léger etia mixer kilo te quoi otia yango na mama yi osopi mai na kati na nini o mixer sala de façon que esala 2 litres donc mai na yo ya 2 litres otia yango pembeni tango osala biloko na yo wana ozwi mai no ndambu na kati ya oya 2 litres no bimisaki osopi na kati ya blender na yo okosepa na kati ya nini na kati ya blender na yo o mixer tango ko mixer oboki yango na kati ya casserole to na eloko moko kaka na mwa bol na yo ya mwa munene ozwi mai kosomba ya mike te s'il vous plaît ya mike ezalaka nango kaka zei ya mike esalaka eloko moko ya malonga na nzoto te ezalaka kaka na bazei eza na tinda te luka mwa oyo ekomeli mwa moke neti nga nasombaka par exemple oyo ebandi na ba 4 livres po ezalaka nango mpe cher te oyo ebandi na ba 4 livres oyo eza na 5 livres ndenge nasomba oyo na o make sure ke oyo naza vraiment sur nango ke ekomela nazwi yango nazwi siko mai na ngale na koboka yango na kati ya na kati yango na koboka yango na kati ya casserole moko na mwa bol na nga oyo nyonso na kosalela ya propre nazwi mai na nga wana na sopi na kati na renverser na kati ya kisi na nga na ya aloe vera na kati yango ezaka na gel na libanda nde eza poso ya poso bokomona ya vert mais na kati nango c'est du gel eza gel wana okoki mpe koliaka yango na kata moke ya bolimbisa na maza bao comprendre gel wana soko oza na posa ya kosala kaka teke obroye okoki mpe koliaka no kaka gel wana ozolia gel wana toute la journée ozoliaka kaka otamboli olie gel eza en soi eza na bololo te eza na mwa gu moko ya kitoko mingi te mais eza bololo te eloko nini ezopesa kisi na biso bololo ezosala ke ebikisa biso noki lisusu ezali poso nango wana ya vert yango nde moto etia ke gel aloe vera na yo ekoma na bololo mais c'est pas grave mpona nga soki nazobela c'est pas grave nakosepela kaka nabika mpona nga c'est pas grave eza mpe bololo te soki ndenge nini ezwa yo ba 1 heure du temps te kaka quelques secondes quelques minutes wana apres omona monoko no soki nango normal okoki koluka na yo te eloko moko botia ata na monoko lie mpo ekende me nga nakipaka biloko wana te na nsina misali ozwi yango na mai wana ndenge obimisaki ndambo ya mai obroyaki aloe vera na yo ozwi mai wana etikalaki ozongisi yango nyonso ekota na kati ya nzungu moko obandi balobaka nini obandi kosangisa yango mpo na gel wana oyo ekamata esangana mpe ya kitoko na mai obandi kosangisa yango obandi kosangisa yango ozwi siko passoire na yo oavese yango na kati ya nzungu mosusu okomona yango esalaka ezalaka na couleur moko ya kitoko couleur nango ezalaka vert citron nalingaka couleur nango ozwi okomona ekosala bongo so omoni na kati ya aloe vera eza na bachokola na kati neti ngai mpe kata bisika na bwaka mpo mai na yo ezala kaka vert wana elongo kitoko otia yango na kati ya molangi na yo okangi otie na frigo obandi komela yango chaque jour vert moko wana na diabète obandi komela yango chaque jour vert moko okopona nga naponaka na butu mpo namoni ke nasisi kolia namela bongo nalala na nga pongi ekanga nga mpenza partout nyonso na bapanzi nyonso nga namelaka na butu avant nalala obandi komela chaque jour vert moko na butu avant olala oyebi ke okotia lisusu ate eloko na monoko te okotia ata mai okotia te donc olala noka na yango na nzoto na yo mpona ekamata elongola sukali nyonso na système otikala kaka na mwa bololo na kati ya nzoto na biso po sukali bandeko ezoboma wana boyebake sukali ezoboma sukali eza mpenza kitoko mingi te tozokende obandi komela verre moko na butu okopona na osoko mpe kolinga verre moko na ntongo kaka yo mais eza na mais wana elakisi soki mwasi aza na zemi amela yango te nabosanaki koambwasoni yango afa passé ça je vous le dis soki mwasi aza na zemi amela aloe vera te soki mwasi aza na zemi amela nini aloe vera te
Diabète n'a été lequel n'est pas médecin, amela, aloe vera. Car on a kobota, ceux qui m'ont dit kobota, bamela aloe vera. C'est-à-dire quoi? Ozo kobota, ceux qui osent kobota. Nana bande ko belé, oya babotaka, ceux qui moni ka ngia bota lisusu, alingi activer un peu matrice na ya, alingi activer zoaze miki, asalaka aloe vera. Mais akosala ngo na ndenge ya mai, on a domé anoka, oza obligé à remettre chaque jour. Après un jour, après 2 jours, au méli. Donc, au baluki, au méli. Et ça, la capé zemi. Après 6 mois, au monde en déconanga, aux zemi. Ceux qui au botaka. Ceux qui aussi au bota. Au kobota. Quand le bate qui était le roi n'a stérile, il a mis l'aloe vera, ne kobot sanga. Et c'est mbate. Ceux qui au botaka. Aloe vera et botsaka. Au monde que non, dans les ans, la besoin sur ce monde, batumsu bazaraze, mais il y a qu'on réactiver. Au koki kozwango, au bandi comme la meilleure il y a léger, au bandi comme la monnaie, netika mai o melina o après 2 jours o melina o nini aloe vera na o kozwazemi na kiti lisusu na ke na cancer ezali maadi moko trop pénible eza ya pasi pe mawa eza penza bien te ya ko souhaiter nango bato na cancer eloko eza kaka longola sukali na betaki la fois passé lisolo ke muto ayaki na ndako nanga kosalela ngai garde-robe akuti aloe vera na nini na cuisine. Nde atuna kinga na osa na aloe vera nini. Nga l'expliquer oyanga, ye expliquer nga ke ye ba conseiller mwana na ya melaka aloe vera po azana cancer. C'est-à-dire quoi? Cancer wana ndenge zo déranger batu mingi ezali sukali na nzoto. Soki ostopé sukali na nzoto na yo. Kolia fruité bandeko nanga. Nga na belaka diabète. Tango na belaka diabète wana. Durant ya temps na nga ya ba diabète wana ya ba diabétique soki ni comment vous appelez? Na liaka ata sukali moko te. O nazwa bambuma wana bakandereli natiaka na sukali na tinanga na salaka ngote. Moto ya milingi akosala likambo na zoloba. Okomona ki okosala ngote. Okosala yango te. Sali mama na bimite voiture esali problème na osala émission okatinga na obengo. Okomona ki durant ya nini ya diabétique na yo. Okokata sukali nyoso. Olandi na ndenge batu bazolo ba ke fosala. Okobima no vainqueuse oza bien. Nyoso tu ekosila. Donc sukali eza nango loko moko soki lelo obiki lelo na ko mela nanga o na lingi. Soko so sisi ba maladi nyoso nzoto. Okolia biloko no ya sukali. Okolia biloko na o normal, mais ngai netinga. So na cheka sukali na lolemo. Na miko wate. Pour tellement na salaka 1 mois et demi, na liaka sukali te na ekobika na 1 mois et demi. Mingi bata diabétique oyo ebandi sika. Diabète soko ebandi sika, soko sali oyo na zolo banao omona ke katana. Ponga ekatana ki naza nani, po yange katana. Toza batu biso no soto ta biso se pa tata moko. Dès que toza na batata mususu tutu meto uti se pa ya nzambe. Soki ngai Diamond na bika kela kisibino pe bokobika. Na bika na eloko oyo nga na loba. Donc, cancer, ezoboya pe sukali. Lokola cancer, ezoboya sukali na nzoto. Kata sukali ndeko. Tokata sukali, tokena sukali wapi. Tokata sukali. O tetika na liaka ta fui, bo munoko nanga penza na zoka ngo bien te. Ba fiera pamba wana botika soko zobela. Soki moninga yebisi ke na eloko oyo, tika boye, tika. Kolia na o biloko na te pongale na bela diabète. Bapek baisanga na lia kaka fruit moko. Tango bayisinga bongo natali, fruit moko ela kisini. Donc fruit ezo pesanga sukali. Nakataka nanga pe ba fruit. Esa ngelo ota. Nakataka fruit, tole ba fruit ebele. Na kontinaka kolia loko na bikeza ko nuiringa. Nakataka. Donc bino pe bokata. Na cancer kata sukali. Kata penza sukali. Salaka aloe vera na yo. Pona nga, nta cancer melaka ta aloe vera ta 2 fois. 3 fois B2, so moni 3 fois eza ebele. O meni na tongo, o meni na pokwa. Mais na kati ya journée na yo kolia no biloko sukali te. Biloko na normal pona limite que na cancer ba ke. Lia muke pe ba diabétique ba na problème hein. Ba ko so lia muke, otondi te me ba bino lia muke. Mais na cancer c'est pas le cas. Tu vas manger na journée o kolia na yo. Mais longola kaka sukali bande konangai. Mais là ka aloe vera na yo tongo midi pokwa soko okoka. So moni pokwa tongo midi pokwa te. Okomi ko mela kaka ngo kaka tongo pokwa. E osimba.
Obandokene ka pas médecin ba pesa ko pe bakisi continuer na bakisi noko kata bakisi te o toti na lobaki bo no Diamond alobe loko bongo te kendaka na hôpital ozomela bakisi na yo ozosala pe o Diamond a conseiller ti bango moko mutu bakoyebisa OK madame oze sune loko moko te monsieur oze sune loko moko te médecin déjà awa na Angleterre nanga soko oza malade te apesa sukisi te ye mutu okato kisi mais on continue encore sur un peu plus pour boma penza biloko wana continue mela bomango boko za résultat bien longola ka sukali na cancer na regretta nga na libota na nga noko kufa na cancer makuta kufa na cancer donc na yebaka makambo na oloba na bino le neto partager boite pour ça na yebaki na baza na ngaki na sauver ba ame ya ba parents mais na yebaka te lokwa na yebaka te au moins nazo partager ngo na biso to yeba ndenge ya ko salaka to yeba kolongola bokono na nzoto na kiti na komi na sida le na lobaka la fois passée on dirait bato ekota kite mais ekota eza mambo alukuta te eza mambo solo na sida eza kaka masuba nao basengi yo te ozwa masuba ya voisin to ya mwana na yo to ya mobali na yo be ya mwasi na yo to ya koko na yo te masuba na yo na tongo la muki omeli masuba na yo vers moko na journée vers moko basit osisi wana lobi nango na 21e jour omeli masuba na yo ya tongo oyo ekolanda oluki bidon otie na kati ya bidon donc masuba na yo okomela pendant 30 jours mais na 21e jour soki ekoki obandi komela na tongo oyo ekolanda obombi na bidon omeli na tongo oyo ekolanda obombi na bidon ekoki 30 jours donc masuba no bandi kobomba toloba neti pendant 9 jours na 30 jours wana okomela lisusu masuba te yo na masuba bosilani ozwi masuba no oyo eza na kati ya bidon moni bando bandaki epoli no efermente ekomi na mwa solo koki pa solo te ndeko na nga yo kipe nde lobiko bika bando obima na balabala osekaka soki basekaka oka tala moto azaka na sida nelobi bakokomprendre te ndenge ozongi normal okendaka na hôpital te masuba na yo oyo wana otikaki efermente wana obandi kotongola okotongola masuba na yo wana pendant 15 jours nalobi na yo te otongola masuba wana soki obandi kotia yango otongoli alobandi kobakisaka kaka si okozanga na masuba me ndenge ozosala wana bakisaka kaka masuba na kati ya bido na yo obandi ozolongola oyo esi epolaki mosusu wana oyo lero ozotika obandi kotongola ebandaka kopola ezoremplasaka na baza bokomprendre ndenge mamu na oloba obandi kotongola masuba wana chaque jour pompe moko pendant 15 jours tongola masuba na yo na nyonso makambo événement ya masuba ekosala 45 jours 30 ya komela 15 ya kotongola tango wanda kotongola masuba na ndenge wana okende hôpital non baolandela o bakoyebisa oke ya plus rien bakomona bakoretrouve sida na nzoto na te soki batashe esalaki yo bambumambuma mpo esalaka batashe bamapalata banini masuba oyo yo fermentaki obandi kozwa koto na yo otie na masuba no oyo ozofermente wana ozotongolaka wana na butu oluki ata liputa moko to chemise moko mabe to elamba moko ya salite oyo olataka ya salite te mais oyo olataka esu te otya yango suka te ekoma neti kovanda to oluki ata pyjama otie mwa liputa oyo oyebi kosalelaka susu te opakoli yango nzoto mobimba olali ekosala o te na yo ekobima babiloko wana te okozala na te moko kutu kitoko ti okokisaka 45 jours na yo malade ekozala te na yo etikali kitoko evandi bon néglige ata eloko moko na lobi te to partager émission oyo ekoki toyebi te naki kozala god senda nzambe atindi nga na partager na bino makambo na partager oyo bato bazwelaka mbongo me nga na opesa je le répète bato bazwelaka yango mbongo me nga na opesa bino yango ofele na bolingo ya nzambe bopartage mpe kaka na bolingo ya nzambe topartage yango totikala wana te topartage mutu moko to mibale akoki kobikala makambo nga toti Diamond na bino na oloba na bino bopartage epanzana etikala wana te merci na président Dom na Lille apartageaki yango ebele ti na Afrique na remercier ye mpe na remercier bato nyonso oyo bazwaki likanisi ya kopartage
émission na baninga po bayeba elo qu'est-ce qu'il faut faire na suki wana te oya yebi ka yebi kisi moko ya kosunga totala ka mbongo te baninga po lobi muta kosunga pe yo okoyeba te oya yebi mwa eloko ayebi ki akiko sala pe po asunga mokili Diamond totine Diamond je suis là bo contacter ngaka na nini nanga na message nanga ya Facebook na koyamba bino to solola po te ba ko partager yango baninga babika bande ko kufa ekoti na Congo ya kosakana te quand même ba oyo ba yebikisi to meka ko bikisa ko kufa ngo eza ebele oyo yebikisi bande ko nanga s'il vous plaît bo benganga bo yebisanga po batu bazoluka mingi kisi ya hémorroïde mais hémorroïde bato ba yebi yango ba boy ko pesanga yango balobi il faut ezala avec l'argent ba pesa yango pamba te na obimisa ba secret ba kisi mingi donc nana sœur nanga sister nanga ayebi kisi wana mais il a répondu que ce qui est aïe pour aza British normalement mais comment va na Kinshasa ce qui aïe bon contact ranga ce qui aïe na ko pesa bino numéro na ye akosunga bino na kisi ya hémorroïde pour te bele ba tunanga makambo hémorroïde akosunga na hémorroïde mais il faut qu'on pesa quelque chose bobi ka ndenge zalaka na ndenga mabete normalement ezalaka bongo donc botu naranga dans un mois je crois qu'il kozala awa botuni oyo azana maladie ya hémorroïde elle sera là à soigner yango à kosala pe ekosila nyoso ka na olo bana bino to chaka na kombo ya nzambe to chaka na kombo te Diamond alobaki boete Diamond alobaki oui mais senga nzambe loko bala kisinga nalingi oza na kati esa la kisi apamba te mais nzambe sunga sala nzambe akota na makambo na biso soko mpesa ke pai na ye donc eloka no senga na bino yango wana nalingi bino mingi na be mission ko sala mais on a bika makambo maladie na boy na ngai na sala mission ba congolais to sa mte ya malamu ba film belé le ki ya kitoko te ya mwasi oyo bato ba yibi na magasin na ye amuko fina moninga libele to ebite état d'âme na ye ezalaki nini soki muto ayibi babetaka ba fina libele te e bo so azaki mwasi te nga fina nini donc na suki wana toko sololango mbala sima boyebi kaka totine Diamond de vous bon partagez surtout please partagez nalingi bino mingi au nom de Jésus Christ.